Voilà, bonjour, bonsoir, Dorcas Bolokoko, Abakou Gauloise. Je vous aime tellement, partagez cette vidéo, likez et commentez. Voilà, Tolingi Bino Mingi, batu nyonso, toza na besoin na bino, Tolingi Bino Mingi. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Bolokoko officielle, partagez cette vidéo et likez, commentez. Voilà, que Dieu vous bénisse, meilleur vœu à tout le monde. Meilleur vœu na ba abonné na ngai, bo continuer ko s'abonner massivement. Que Dieu nous fait grâce. Dieu nous a fait grâce encore. Ya kokutana lelo. En tout cas, tous s'abonner, tous s'abonner, tous s'abonner na ndenga osarana te. Un grand merci à les bons bouts mufinu Europe, Sam Coucou. Les nécessaires, il est toujours nécessaire, mote meme coucou. Hervé Mbika, il en m'a battre. José Maké, c'est Vicky Toko depuis Paris. Pourquoi pas champion Wadol 1 million de fois depuis La Rochelle. Maman Zozona 1, Ndayabiso Moko, Maman Elimbizi, et Nabatu nyonso bolingara Dorcas Bolokoko, ngapi na lingara bino. Il y a trop, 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 il y a trop. Il y a mingi. Il y a trop, il y a trop, il y a trop, il y a trop, il y a mingi. Nalingi bino, il y a trop. Tous s'abonner, tous s'abonner. Voilà. Merci. Nazo continuer, hein, baba Kouka. To continuer kota la maîtrise de soi. Tozo lelo 9e épisode nango. Abonnez-vous sur SB officiel. Partagez le film. To liker ba commentaire. Na biso le kebele. To s'abonner massivement. Maîtrise de soi est déjà sur le marché. Total, total, total. To partager. Bande ko tout o bolingara fila bisalu. Bande ko tout o bolingara SB. Bande ko tout bolingara la maman de tous les abakouk, l'impératrice, la fierté du Congo, Sila Bisalu, tokende kota la film, s'il vous plaît, cher ami. Tokende kota la film, tokende kota la film, tokende kota la film. Abonnez-vous sur SB, partagez vidéo, tala film, tala film, et puis Rosa tala film, nazo continue koloba na bino, zwaka kaena biki komaka leçon. Kotala SB kaka boete. Rosa tala peza SB, ozwi bik. Kaye. Otie pembeni ozokoma ba leçon oyo ozozwa po lobi osala mabe te. S'il vous plaît, parce que si la mi yebi kaza éducateur de masse, excusez, si la ayebi très bien que il faut aya ko éduquer bato baza kotala ye. Il faut aya ko influencer jeunesse oyo eza kotala ye na makambo ya bien, non makambo ya mabe. En tout cas, tokende kotala film bandeko na nga. Merci na bato tout ba participer na maîtrise de soi. Ba Normi Ngolela, ba Pierrot Ndombasi, ba Chouker, ba Mama Via, ba Mama Theresia. Bato tout oyo bo participer na Chouker, na plutôt na maîtrise de soi, ba tonton Jaco, ba Linda, en tout cas, bino nyonso, ba Normi Lokwa, ba Gatbi, vraiment Nzamba pambola bino. Merci parce que vous continuez ko pesa toujours les meilleurs na bino. Merci parce que vous continuez toujours ko zone SB na elengi. Vous comprendre, merci na batu nyonso, bozo zone SB na elengi. Oh, bozo continuer kolobela Sila Bisalu, bozo continuer. Soki Sila bengi bino bondimaka toujours présent ou présente. Parce que za bato mosusu bakoma oleka na émission po batuni bango question, oleka lisu na SB te po ani yo te. Ngai mutu na banda SB. Toza besoin te ke toyeba yo mutu banda SB. Question c'est simple. Pourquoi olekaka lisusu na SB te? Il faut avoir de courage so batuni bino question wana. Nalekaka lisusu na SB te parce que nga nakoma na nga un tel. Un tel né comment je suis engagé là-bas, moi na le kaisusu na SB ezate. Il faut avoir du courage. Bozora courage ya koloba. Abakuk tokokanga mutu te. O biso to lingelo bi na ngota ali soki oboyi sila oza ndoki. Ali maki ngando alobi. So oboyi sila oza ndoki. Abi le terre bato ba témoigner, moment à témoigner. Alobi soki oboyi SB oza ndoki. Ali ye wana azo témoigner bi lelo akomi kozwa ba parfum à Paris, ba chaussures eze uta poto bilamba grâce ya Sila Bisalu wana. Abi donc so moto oboyi Sila Bisalu oza ndoki parce que oh ye aza kozwa lelo andimaki te. Ba comédien totika mitema mabe. Eza message ya Ali. Bokende otala émission na bokeseni bomona yango. Message Ali Makianga ndo apesi. Abi muninga aza wana azo aider bino. Muninga aza wana azo tombola bino. Mais bino bozo ndima ete pourquoi? Bozosalaka baémission mpo na kofinga ye, bozosalaka baémission mpo na kosala bacritique, mais moninga aza wana mpo na bino. Pourquoi bozofinga ye? Pourquoi bozomenance ye? Tala niveau. Soki Ali acomprendre sikoyo, bino bato botikali bambolombolo, basoldat na basoldate, pourquoi bokocomprendre te ke Sila aza étoile? Bozala bien na ye mpo ye mpe azala bien na bino. Esi alobi mutu nyonso akoloba na mokongo ya Sila. Jusque là tomoni émission te, tozozela batata oyo bobimaka na bamama mikolo. Esi akati bino mapapu e abi mutu nyonso alobaka na nsima na ye, abangaka ye. Soki obangaka ye te, yaka koaffronte ye. Soki obangaka ye te, yaka koaffronte. Soki oaffronte te, se kobangaka ye. Esi alobi, elle est claire. Oyo tout alobaka na nsima na ye, seke abangaka ye. Soki obangaka ye te, affronte ye, lobela ye makambo wana elongi. Tala ye, bino baye oloba ne Sila omoni yo kutu. Eh, voilà, merci beaucoup bandeko na nga. Ata bondimi ye te, biso tozomona misala Sila eza komonana. Bandeko Abakuk, tia j'aime s'il vous plaît. Ata boboyi kondima Sila, misala ya Sila eza komonana. Lelo baartiste mosusu basilaka, bato bayebaka bango te, mais Sila azongisi bango, esali mpe kaka mojoue na bachaine mosusu. Mais si te baartiste wana bakoma baingrat vers Sila Bisalu, bakoma baingrate vers Sila Bisalu. Akoya na TV, alobi Sila ndenge aza face ya chute libre. E yaya, moto yango face ya chute libre ti lelo atelemaka kaka ti lelo. Qui ne parle pas de Sila? Mpo émission na yo etalama, il faut tia miniature ya nkombo ya Sila. Mpo émission na yo etalama, il faut lobela Sila. Non, du jamais vu. L'impératrice, que Dieu te bénisse, vanda na ngambu na yo. Voilà, bandeko na nga, j'espère que bozolanda video na nga oyo, boza bien bino nyonso. Voilà, video oyo eza à propos ya sur salaire oyo elekaka na FB. Il y a des artistes et comédiens oyo batémoigne ke Sila Bisalu, depuis ya ye, alongoli bango souci. Sila Bisalu alongoli bango souci ya baproducteur. Même Nana Takaza afuta bango mbongo, Sila afutaka bacomédien te. Lelo na kati ya FB, soki artiste comédien oleki, oleki ozozwa mbongo oyo ata na bato tu baza na bachaîne ya YouTube oyo baproduiraka, bakopesa yango te. Sila azali chaîne numéro 1 oyo abanda kopesa bato 100 $ liboso. Soki oyo kojoue tableau na yo, oya na 100 $, ata oza na deux tableau ya pamba, apesa yo 100 $. Botala motema malamu oyo mwasi oyo aza nango, Sila Bisali. Botala baj'aime s'il vous plaît. Wana au début ya FB, ozala na deux tableau, ozala na trois tableau, oza na 100 $ na yo. Ata oza na tableau moko, FB akopesa enveloppe na yo ya 100 $. Bandeko na ngai, nazokoma esika na okende. Botala motema malamu ya mwana mwasi oyo. Alobi te Nzambe akomi opambola lelo nga Sila na nkoma ozwa ebele, pourquoi napesaka baninga kaka 100 $? Sila double 100 $ fois 4 oyo Sila akoma opesa bato, 100 $ fois 4, s'il vous plaît. Naobi bien, Sila double 100 $ fois 4 oyo baartiste comédien bakoma ozwa na kati ya FB. Yango ozomona lelo baartiste mingi, soki bazojoue peut-être quelque part, soki kaka aza na batableau ya SB, azopréféré aleka na miroir oyo ezali SB ke na bachaîne wana. Pourquoi? Azoya, azokuta considération, azokuta respect, salaire plutôt cachet na ye ya bien. Songisongi mpe na FB eza te par rapport ya balie ya batournage ya bato mosusu. Okokuta des années bakangami, 3 3 bakangami, baza kotonga na moto oyo invité bango na tournage, azotonga na bango ensemble. Imaginez-vous, Fache aleki na émission na nga, alobi na eloko ya grave te. Alobi boye: FB epesaka bambongo ebele. Bela Télévision, so bapesi moto ebele, c'est 40 $, 60 $, 50 $. Afingi Bellevue te. Injure nini oyo Fache afingi Bellevue? Bokomaka koya na ba émission oyo bafingi Bellevue non. Bino soki bato balobi na Bellevue vérité pour vous ezalaka mafinga. Eza mafinga te. Soki bafingi Bellevue tata na Bellevue mama ya Bellevue c'est wana nde tobengi yango mafinga. Mais bafingi Bellevue papa na ye te mama na ye te moto aye alobi vérité alobi chez Bellevue bapesaka 60 dollars 50 dollars Kara et puis atangi kombo ya Bellevue te mais bino boye ko répondre c'est que vous se sentir piqué boyebi que montant mbongo wana ezalaka ba montant ya Bellart télévision mpo bafingi batangi bafingi Bellevue to bokomona bino ka bovandi so moto aya alobi likambo o afingi Bellevue donc Bellevue akoma libaku ya minoko ya bato Donc même ngani na oloba awa boko interpréter que afingi Bellevue. Yaya bo supportaka vérité s'il vous plaît. Bo supportaka vérité. likambo salaire oyo entre Bel-Air na SB eza biso bato tolobaka yango te bango moko baartiste comédien nde batémoignaka momo azotémoigne ali azotémoigne ba Darlene Palata ba témoignaka bango moko ba comédien nde baza kosala ba témoignage Parce que bino pourquoi eza choqué bino soki eza yango te dit seulement à Bellevue ou allez dire à Bellevue ah, mamie la patrona matisa mpe mbongo ekomela baninga mwa likolo ebele bokenda kojoue ba bellevue boyebi ke bozwaka ba 60 dollars ba 40 dollars ba 50 dollars bamontant bozwaka yango wana zuma tumba loba yango 40 dollars oyo bopesaka bato ezaka fashe te soki baninga baye balobi verité a ah, te respectaka mpe biso tiaka biso mpe boye salelaka biso mpe mwa boye ekomi bafingi bellevue yaya boyebaka différence ya bainjure il y a des injures et des injures bino ata bafingi bellevue te bafingi bellevue donc bellevue akoma libakwa minoko ya bato meme ngai na oloba e botala e bolokoko afingaki bellevue te yaya bafingaka bellevue te me bayaka nde balobaka na bellevue oyo ezali verité ya kati ya entreprise na ye si on dit que bellevue est mal entourée bino bobi bafingi bellevue te bellevue est mal entourée qui ne sait pas que bellevue aza mal entourée les gens qui travaillent avec Bellevue baza bato balanda Bellevue na intérêt olie botika biso toloba na Bellevue ba vérité oyo bino bokoya bolobi nini ke bafingi Bellevue non ce n'est pas de l'injure na vie lingaka baloba na yo vérité lingaka baloba no oyo yo ozali lingaka bayebisa makambo oza kosala eza ya bien to eza ya mabe bino bokanisi osila asala makambo mabe bato banga baya banolobela sila bakumisa sila to bacomédien bazwi ba 15 minutes na bango baya kolobela sila non parce que sila asalaka makambo ya malamu tolobi te ke sila bisalo ale parfaite non mais asalaka effort sur 100 pourcent même 92 pourcent asala makambo oyo nzambe alingi parce que aza mutu tokoloba teke te sila aza parfaite te mpo aza mutu mutu nyonso akoka na nyonso te mais asalaka effort ya kosala 82 pourcent ya makambo ya malamu oyo lelo esalaka baartiste balobela ye papa na biso euh, ngalufa papa wana témoigne mpo na sila alobi nalingaka kojoue na banzonzing te première nzonzing na ngai na joue eza epai ya sila bisalu mwana wana apesanga abengama alobi abi abi mwana wana apesanga mbongo na miso ya bato te alobi na ngai papa je vais passer à la maison abi ngai nazonga na ndako nakuti mama azopesa ngai enveloppe alobi nafungoli enveloppe natali même quand le producteur était là natikala ozwa mbongo te imaginez-vous batémoignage ya makasi oyo bato bapesaka mpo na sila heure bellevue azomona bongo c'est juste ka bellevue mpe abongisa parce que ye amimonaka azalaka concurrent ya sila or ke biso babakouk toyebi ke bellevue na sila concurrence eza te il y a pas match mpo toomona moto aza likolo moto aza na se sila na bellevue na niveau ya augmentation sila aza likolo ke bellevue nde naoloba boye nayesi bino babaku bango baoyeba be eza injure te injure te na na place na fini bellevue te totya ba j'aime. s'il vous plaît. Parce que bino bokomisa nyonso injure, hein? Bino tout, ata ba bino bino vérité, injure. Bino na ba te soki boyebaka te, boyebaka définition injure. Ezaka juste, hein? Belle abongisa, c'est tout. Oyebi nga nalobaka likambo moko e Bellevue en soi azalaka mutu mabe te. Bellevue akomaka mutu mabe na entourage. Tala nga atala mutu boye na remarque epa mwana mwasi oyo azalaka mutu mabe te. Oui, elle est hypocrite, mais azalaka mutu mabe te. Bellevue azokoma mabe parce qu'elle est mal entourée, vu que bato oyo aza na bango baolinga baintérêt na bango, baoyo okosi na makambo tellement mpe ke ye mpe ayebi na ye mpe te, azondima aza koangobe tout yango. Lelo mwana mwasi abima mabe, or que en soi mabe te, aza mpe motu ayokaka conseil. Or ntango baconseil biso topesaka ye, peut-être ayokaka, aomona ndenge aopratike te, parce que baya nani wana bavandeli ye wana, aopratike yango ndenge nini? Yaya, yo moko olobaka Sila azala mentor. Non, mentor boloba bongo. Pardon, copie Sila, s'il vous plaît. Lokola okomi da kokopie Sila na habillement, mozokoma kaka te na ndenge ya mabe te. Okomi kokopie Sila na habillement, mais oze eze o écart eza kaka, eza kaka ya lokwa A na Z mpo akoma na Z, nayebi te, ezala te. Akoma jamais na Z, Z akoma jamais na A. Tomona okopie mwa mokie SB. Oui, kopie na yo, ngai na osepela mpo okopie SB na makambo ya malamu, neti na olia na bafilm okopie SB. Habillement soki ozokoma te, fais un effort, luka styliste bien mpo akomisa na habillement. Na ndimi mpe teke bastyliste na mama oyo ozwa okomisa na habillement na ndenge ya mabe te. Siko na comportement, fais un effort ya kozala na attitude ya Sila Bisalu, ya star, ya méga star international, la fierté congolaise. Sila Bisalu, fais vraiment un effort, kopiaka Sila na bapièce ya bien, hein? Esa bien, omona ozokopiaka boye, ça nous fait du bien. Lobi tomona mpe Belle mpe azochange, Belle mpe akomi koluka bato ya make-up na film, baya kotia bato make-up, c'est bien. Nga na oyoka plaisir parce que tout ce que tu fais, ozokopie ka SB. Tomoni lelo Belle akomi ochange baperruque. Eh, ça nous fait du bien, ozomona cours, parce que SB aza maîtresse. Yango moni ye moko alobaka na bino, aza maîtresse. C'est pour ça que nga nalobaka na bato tu bakangamaka na Sila, il faut apprendre, parce que cette dame Sila Bisalu aza maîtresse, maîtresse.